Sa marque de soins corporels qui est constituée d'une large palette composée de 3 gammes dont la première gamme est la gamme teint caramel, la deuxième gamme ici au milieu est la gamme extra éclaircissant, puis nous terminons par la troisième gamme qui est la gamme teint banane. Ces 3 gammes ont été testées sur différents types de peau, dont en l'occurrence ici sur les peaux grasses, sur les peaux sèches ainsi que sur les peaux mixtes, d'où d'ailleurs son arrivée tardive sur le marché. Mesdames et messieurs, nos produits sont faits à base d'ingrédients naturels. Et oui, vous ne vous trompez pas, mesdames et messieurs, nos produits sont essentiellement faits à base d'aloe vera et de collagène. Et je ne vous l'apprends certainement pas, mais l'aloe vera est une plante ayant de très grandes propriétés cicatrisantes. Le collagène, quant à lui, est une protéine naturelle et surtout vitale pour la peau. Le collagène joue un rôle très important pour la peau puisqu'il la soutient, il la raffermit, il l'illumine et surtout la régénère. Mesdames et messieurs, une belle peau est le plus beau de tous les spectacles. Alors, bonjour à papa, à maman. Je vais présenter Bino 3 gammes de Kim Cosmétique. Et première gamme est teint caramel. Et deuxième gamme est des extra éclaircissants. Et troisième gamme est teint banane. Ma gamme Oyo, je vais présenter Bino, est à la base d'aloe vera na collagène. En tout cas, ba maman, ba papa, na kati à chaque gamme est na gommage. Eza na le corporel, mafuta ya moi, mafuta ya butu. Eza na ba gel douche, eza na savon du visage, eza na ba sérum rejeunissante. Donc ma gamme ya Kim cosmétique ya ngwana ba mama ba papa na ko présenter bino boya komeka boya kusomba. Voilà. Bonjour, bonsoir, Balandignon, soit des shows, Denar TV, merci, Naba, au Balandi des shows, Denar TV. Tout est au partagé de sous ensemble. Kakandenge tout sous la canabino, papa, maman, Simba, Naboke, Bitozawana, toujours. Nakadraba, émission, Nabiso, na des shows, Denar TV. Des shows, Denar TV. Ni pour, ni contre. Rouge comme rouge. Noir comme noir, rien que la vérité. Merci beaucoup la communauté congolaise. Zambalo la bate la biso, tokuta na kato solo la ekosala bien. Merci beaucoup pour la patience et fidélité. Soko talinga mba aliboso au s'abonner. Bo s'abonner massivement na chaîne na biso ya des shows Denar TV. Voilà. Ya toza ebele na line. La première des choses, Naïb Sakabiso, ce qui te coûte une ligne, c'est partager. Et à tout partager, nasengi tout partager, partager largement, tcha partout. Tcha na WhatsApp 20, pesa ba camarade nous 20 na WhatsApp, pesa 20 na Messenger, imotango Viber, tcha partout, tcha na TikTok, ce qui sengi ko tweeter, boye bisabel dalou kousa a tweeter yango, destiné à côté à la maman Fifimbu Koupé. Ako sepela jesali héritier sumbu le grand douanier mon ami personnel gaz na gaz yebika kandenge tukendaka nango voilà yaya tozana sango ya mawa depuis la boyebi tozana sango ya mawa c'est vraiment triste histoire moko très mauvaise oyo tozo boya pe tozo bannir na communauté donc toye to rebondir na ipsa kibino tango tokozwa ba information sûre et précise tokozanga te kozonga pona koya koloba. Mais avant tout au lobayaya na kolinga tota la rendi public ya la police nini la police a lobby pe na pesa bino ba détail à côté tokozwa bino pe na téléphone en ligne ouverte quelques personnes seulement toko ou melate bao ba yebi numéro na nga ba yebi bao ba yebite zala patient nazo tcha numéro na ko afficher numéro yaya question ezali ya mako
mobali kombo na ye mako mako katalai mwasi na ye Marie. Mwasi na ye Marie, si je vais encore voir là tokozala penda na posate ya kopesa identité ya Marie complète tokolobela kaka ba prénom na bango ndenge za wana. C'est-à-dire mako soki toke na histoire histoire nyonso o batu balobi aux alentours de moi, je vais vous dire que oui, c'est vraiment vrai et zandengoana. Mais avant tout que n'aba précision, oyo ya biso moko to le kana rendi public ya la police. Ya selon la police nde azala ki sur terrain selon la police avant tous les témoins. C'est la police qui s'est rendue sur les lieux pour aller voir la dame tuée ou assassinée ou encore na ndenge yo ki kolobela. La police a lobi boye. Un homme de 48 ans a été placé en garde à vue mardi à Rennes après avoir affirmé à la police qu'il avait étranglé. Non, après avoir affirmé à la police qu'il avait étranglé sa femme. Makoye mokonde abomi mwasi na ye wanangati tozo tanga yango na tie na bandako. Mako a affirmé avoir étranglé Marie. Yango na ipsa gibino abomi na nini. Il y a eu des coups fatals et après c'est l'étranglement. Donc c'est Mako qui a étranglé Marie, la police. Ça j'ai lu, rendu public de la police. C'est pas des choses. Yo posa nanda kunayo, yango wana zotanga. Un homme de 48 ans, Mako, mobali azana 48 ans, a été placé en garde à vue mardi à Rennes après avoir affirmé à la police qu'il avait étranglé sa femme. Retrouvée morte dans leur appartement, annoncé le parquet. Le corps sans vie de la victime, âgée de 45 ans, Marie avait 45 ans, de nationalité congolaise, comme son mari, Bangonyo Soumi Balé, ba congolais. Le corps des victimes, âgées de 45 ans, de nationalité congolaise, comme son mari, c'est-à-dire tous les deux congolais, le corps a été trouvé à son domicile mardi matin. Et elle n'a pas trouvé une explication. Et bien, il y a Marie qui a trouvé un mardi matin, na kati ya ndako tango mobali ya keko yibisa bango ke na bomi mwasi nanga. L'homme qui avait déjà pirigé une peine de prison ferme pour violence conjugale. Yaya toza awa totele manano wana basi bakanga mako basi bakanga kaye liboso pirija prison dossier na ye na la police ba yebie c'est un homme violent bakanga kaye déjà na violence conjugal a kotaka déjà prison bakanga bakaka balemba. C'était rendu dans la matinée dans un commissariat de quartier où il a dit avoir étranglé sa femme. Yemo kwa ke koyisa bango ke na nyata ki ye nyembes, c'est-à-dire na kanga ki ye ka, donc a étranglé ye. Yemo kwa bi modèle ni na étrangla ki ye. Il a immédiatement été placé en garde à vue, précise le parquet dans un communiqué. Oh, tous autant à la police, hein? Babobar na noté. Oh, tous autant à la police. Yangonde kopé sabiso, modèle ya ko réagir na ba émission. Mobali obasi ba kanga yaya. Un brutal à jamais. Na sope sabino ba détail. Un brutal à jamais. Yokasiko na suka. Yokandenga boma ki mari. Landa très bien. Sous la prise de l'alcool, toza wana. Yaya mobali ya bangi, mobali ya kwiti, oke na ye wapi. Mobali ya bangi, na lobaka na bino mikolo nyoso, mobali ya bangi, mobali ya kwiti, oke na ye wapi ya kuboma yo. Oya zana matu ya kuhoka, sayi nini? Tozo tanga selon la police, ha? Tozo tanga selon la police. Don wana toza selon la police, yaya tozo continue kotanga. Sous la prise de l'alcool, les suspects n'avait pu être attendu par les enquêteurs mardi à fin de l'après-midi. Les deux filles, en fait, tout ça, non, moi, point moko ao. Sous la prise de l'alcool, les suspects n'avaient pu être attendus par les enquêteurs mardi en fin d'après-midi. Tout tient à nos points. C'est-à-dire quoi?
moyen que tu vas s'embiser à la quitter pour quitter, c'est-à-dire à barrer Marie Nassé à quitter. Tout ça là nous point pour comprendre que tout bien. Et à tout partager, pardon, tout partager, s'il te plaît, partager. N'est-ce pas nous poser la tous ou la précision. Ça, c'est la précision de la police. Sous la prise de l'alcool, point, les suspects n'avaient pu être attendus par les enquêteurs mardi en fin de l'après-midi. Moi, je suis allé écouter les alakités. Aïe, on a déjà quitté Tinati. Zélo Yokamakam. Aïe, quitté. Moi, je suis allé écouter. Et ça, c'est pour nous quitter, parce que nous sommes en train de garder qui est. Tant que garder, nous sommes en train de enquêter, nous sommes en train de faire. Les deux filles du couple, nous sommes en train de faire un balai. Nous sommes en train de faire un balai. Nous sommes en train de Les deux filles du couple, âgées de 8 ans et 9 ans, étaient présentement sur les lieux et ont dit être placées en observation à l'hôpital. Bana na bango mi balé o bazala ki sur place ndenge bazo bo mama na bango na misu na bango. Les enfants sont traumatisés. Batali ndenge mama na bango azo kata mutema. Batali ndenge mama na bango azo balola misu mama na bango akufi. Ces deux enfants là de 8 ans et 9 ans sont placés à l'hôpital. Elles sont traumatisées pour avoir assisté à la scène du crime. De voir comment leur maman mourait en fait. Sur cet effet là, bana bakei na hôpital, ba placé bango bata la mémoire na bango, bata la esprit na bango bata poto boyebi. Bana on a mis balé baza en observation à l'hôpital. Une enquête pour le meurtre par conjoint a été confiée à la sûreté départementale. Point. Et à qu'est-ce qu'on a développé? On a banzi na tangi yango na tikeli on anda ku yopozo tanga. Ote de cholo binini yango yo. Na chaka bo epo tembe ezalati. J'aime pas de bobards, to lingaka vérité. To zongi selon rendu public ya la police. La police a lobi tango ye ko pesa bango rapport. Mutozo ya deja na kwiti ya liboma. Wana sia boma ki mwasi eh. Et puis ndenge babenga par téléphone a boma ki mwasi depuis na butu. Akena la police la journée suivante a gardé Bembe Nandaku. Et apparemment ndenge tozomona awa zela est-ce que j'ai sauté un homme de 48 a été placé garde à vue tata les après-midi affirme la police avait étranglé sa femme retrouvée morte dans leur appartement annoncé le parquet. Le corps sans vie de la victime âgée de 45 ans et de la nationalité qui est tata ndenge mona mobali naye retrouvé à son domicile mardi matin. Voilà. Nabanzi na sotete. Donc, mobali o basi ba benga naye na ndaku wana. Ba pesa ye 100 mètres. Awa to kesko selon les appels et récits, avant na pesa bino développement, yoka appel na zwa ki ya ba voisin, après to ke na ba développement, landa appel oyo. Appel oyo zwa ki nga na za ki libanda. Ndeko ifala ki to zwaye men akoti musala moya ko zwaye zate landa ao ya bo landa ao akendo bala mobali na kim ba ye na ye olobi mwasi aza français aza français oui aza français aza nationalité ya bamboka oyo oui po to zwaka ngo ba periode moko. Alors maintenant mobali ta baboki mwa liboso mobali ya laxi bizaleli kopeta mwana mwasi wana en fait pesanga mwa précision a bien mwasi nda kenda ko bala mobali na Kinshasa olobi. Oui, moi si akenda obala mobali na Kinshasa eza, moi si mutu amemi mobali awa na poto. Mobali aza muluba, mobali aza muluba. Moi si aza mutabandundu sûrement. Bon alors, tango baye awa baboti mwana liboso, moi si mobali a bimisi bizaleli. Donc banda ko beta mwana mwasi wana jour mususu a panza biloko tu ya ndako ba porte ya appartement ba kiti ya tiambeli mobali ya benga mbila ya bakanga mobali mwasi ya benga mbila mwasi nda bengi mbila a bengi mbila na ba voisin bayeba bakangiye bayebisie 500 mètres koko makani susu awa te d'accord bayeli batie na garde à vie après 500 mètres à Kenda Naye. Mais bande konabiso
bolingoka esi la gate opo na bana mobali ya zonga na mila yeba kate mobali ya kakolala wana voilà yango wana telma baya batu ya ba dispute ka yena mobali avant hier na se ya immeuble wana babandi ba discussion na bango ba mati tango ba mati bazo bunda les gens savaient que na ndenge ba voisins ba lobi bango ba bunda aga ba tia aga makilini mais nzoka na butu wana mwasi akufi tango mwasi akufi ya selitui na 9h tango commissariat na biso ya police awa efungwami ayeko kitati na police alobi nazomona kena bomi mwasi na nga ozomona obi obomi o nazomona tomata ye moko ayaki amati na ye batali soki na comprendre bien bomaki ye meme depuis butu oui mwasi akufaki depuis butu parce que tango bazobunda na butu wana bato ba voisin bayokaki makelele mais bako kende te parce comme d'habitude babunda kaka babunda kaka tango ayeko milakisa na mbila mbila ke effectivement mwasi akufi bazwi kora mwasi zeya na comprendre sou muke avant ka kende kobala ye to akende kozwa ye na Kinshasa bazalaka deja na bolingo depuis kalato ndenge nini babanda bolingo depuis Kinshasa nde mwasi akende kozwa kobali to ndenge nini fili oyo aza famoko asaka bafere na ye akenda Dubai ba Chine ba wapi ba Brésil asomba biloko ayaka kotekela biso vraiment ayebana to bo asalaka mpe bavoyage akine na kina akendaka bakutani na sheri na ye wana voilà nakosukisa wana po makambo mosusu eyokana te yoka c'est une femme battante salinga pasi ya nayoki nzoto malili c'est une femme battante. Elle s'est battue pour sa vie. Ndeko na biso ya mwasi Marie. Marie s'est battue pour sa vie. Marie. Elle s'est battue pour sa vie. C'est une femme battante. Yaya mobalu ake kolingaza mwana bandal. Bazo benga ye Mako Katalai. Mako Katalai aza mwana bandal. C'est un jidoka. C'est un jidoka. Bazana ba ekiri na bango. Ekiri Ville Rouge. Kinshasa bandal. Ekiri Ville Rouge na bandal babenga kae maître waza ndenga zana babenga ke maître waza mutwa ba désordre ya suka chose grave maître waza o bozomona o bazo benga mako achuba mutu mbanzi akamundele na kingo ye depuis Kinshasa batwa bioma batwa bioma detala basi botala kape mibali yaya basi ndeko mwasi tozo kondane mutu te tozo sambisa te tozo solola me yaya epe sande leso bota la kamibali ya kolinga mutu ozo mona chuba mutu mbanzi ya kamundele na kingo chou babenga kaye kombo metre waza kombo na ye sobrike na ye na Kinshasa aza mwana bandal aza jidoka aza mwana bandal nzobe soki nzobe bandal nzobe Unzobe. Jidoka ekiri na bango eza ekiri lokwa kande bakulu na basala ka ba ekiri na bango yepe kombo ya ekiri na bango ezala ki Ville Rouge na bandal kombo na ye maître waza tata wo bozo mona huyu maître waza ndeye a étranglé mwana mwasi na kati ya ndaku jusqu'à la mort ye a étranglé ye jusqu'à la mort batu balobi boye maître waza oyo mako azalaki na yeka kotelengana na Kinshasa wa. Baza na fami na bango fami eza bien meye se un désordonné de bandal, un délinquant, un voyou de bandal, kaka nenge bazalaka ba maître, bo maître ango olio beta ba ningano, ba beta peye kao na Kinshasa wana. Na muninga na ye msusu ya jidoka comme ça, beta ye kao. Ebi misa ba guerre entre Ville Rouge na ba groupe msusu ya bandal ye. Ye ya mwasi no yanda koko etrangle ye po na nini? Balobi ver balan 2000 mama Marie ndeko na biso mwasi o atindela ye deyas atindela ye de camion na Kinshasa ateka kaka pona koluka voyage mobali ya na poto oyebi yango baloba kabola muzoba mwana mwasi o na esi bino c'est une fille battante atindela mobali na ye de camion ba ya so tinda ata na famille te mais otindeli muto ya koya kokotso mabele yaya l'ingratitude yenda kotisa mobali na poto ye
abandi ko supporter mobali depuis Kinshasa ka ndenga voyage ka balingani yaya mutozo kende ko lingo moni deja za na forme bangwalima aza deja na forme elima olingi epo na nini bande kwa basi bo meka kuzwa mayele muke kolenga ka mobali te ko welela ka te na minute otozo le lande kuna biso a mwasi communauté ningani Maria tiki bana mibale mais de l'autre côté balobi abota mwana e mususu ya liboso tata oya lingara mwana ya Marita bengana mwana Marina ndaku ye abengana mwana ya Marina ndaku Maria zana mwana e mususu ya liboso abota ka liboso Mako maître waza abengana mwana ya mwasi na ye ye oyo abengana mwana ya mwasi na ye na ndaku alingara mwana ya mwasi na ye te na minute mwana ya Mari moko alongwa na ndaku precipitamment pona ye zeato sala ebwe abimana ndako wana précipitamment pona nini mobali alingara mwana na etengana na tuni ya nabie mobali alingi bana na oto zo sala nini ni ye alingara mwana ya mwasi na yete abengana mwana ya Mari na ndako ye abengana mwana ya Mari mwana Mari moko abimana ndako précipitamment na lobi précipitamment po mobali ya papa ya mama alingi mwana te abengana mwana Mari ye na Mari baboti bana mibale basi basi na boy na projecté bana batu ao mais na cheli kolo na miniature basi basi j'ai l'air photo to boy ko tia bana po baza bana traumatisme to boy ko tia ba photo na bango na respect ya bana bana baza ba ba non concerné na problème ba innocente na minute o Maria tiki bana loko a misat mais moi né ali boso akola mobali ya bengana ka mwana na ndaku po alingaka mwana Marite. Boye baka mibali ya kuzwa, boye baka mibali ya kukotsa na ndako, boye baka mutuni ozo bengisa na poto. Komo wako kendo bale lima na Kinshasa oyene na poto. Komo wako kendo bale nguwa lima na Kinshasa oyene na poto. Yaya mobali ya bangi, na hibi sakabino bangi. Mobali ya bangi oke na ye wapi. Mobali deja zo mela bangi yaya. Yomo ko pendo ebike mobali wa mela ka bangi. Bobala ni pena nuteo ndimi pendo ke libala. Yope tozo zela yo. Tozo zela yo franchima. Mobali ya kwiti, mobali ya finga kayo, mobali ya beta kayo sans crainte, oke na ye wapi. Tala kote basuki. Me Maria salaki bolamu, bolamu ya Marie futi Marie liwa. Maria salaki mabete alingaki mobali na ye. Me bolamu na ye futi ye liwa. Ba bengana deja mobali yo ba pesa ye 100 metre anya takali suswa wate, akomi kuyako lala na kuzu. Akomi kwa yako kota na ndaku ya Mari na kuzu. Kaka ndenga yaka na kuzu asea melaki kwiti ya bangi whisky. Akoti na ndaku beta mwasi baku fatal jiska la mort. A etrangle ye. Baku fatal jiska etrangle sa femme a la mort. Voilà l'histoire. Wana selon rendi public ya la police. C'est un homme déjà pirigé une peine de prison. C'est un homme pirigé déjà une peine de prison. Yé yango bakomi. Un homme qui a déjà pirigé une peine de prison ferme pour des violences conjugales. Yango wana. Hein? C'était rendu dans la matinée dans un commissariat du quartier où il a dit avoir étranglé sa femme. Mutuba si bakanga mutuba bengana akota ba prison yaya likambu nini yaya Mari likambu nini Mari otiki bana pour rien Mari otiki bana Mari otiki bana pour rien pona elima oyo elima wapi yango zela tochabwe Mari otiki bana nayo pour rien Mari atiki bana kitoko mibale ya basi Mari Mari mobali obasi bakanga bakraka yaya ondima kya kota nanda kuno lisusu pona nini ote pona mbana kaka papa de show tozo kufela bana me bana siko batikali mike 8 ans 9 ans Marina nya koboko lelo bana na poto bana ngope lokwa bazui bango bwe baza traumatisé papa bomi mama bakopesa ka papa bana te bana bakeyi na leta leta zui bana cadeau leta zui bana cadeau zo yokate leta zui bana ya Mari cadeau. Parce que bako pesa mobali ya Mari bana te po aza assassin. Logo la bana ona baza traumatisé ba moni ndenge mama na bango azo kata mutema na kuba. Ndenge miswa mama na bango ezo balukana ndenge mama kufi bana ba participer na scène. Bako pesa kaye bana te bana baza hospitalisé. Mari otiki bana na nani. Yaya bola muzoba, non kwa bana yebisa kabino loko ele kitika ezate.
Yaya toloba ki na tongo bolingo o yozo beneficie nango te okusala nango nini. Retire-toi. Ba ou me la gato ba forsara libala soko sana ba benefisi na libala ango. Men soki benefisi ezate, moutu ango yope moutu ndo zo boko la ye. Yondo komisa ye na poto, yondo boko la kaye, azo beto loko la nyama. Yaya oko tika te. Ndeko nabiso mari pe a son am, asi a koufi. A to komika ko kolela na sima na ye. Tozo pe sa ye konsey me ako yoka biso li susute po asi a koufi. Men to lo baka kapo ba o ba tika li ba yoka. C'est juste un petit conseil, Yaya. Mouwe yasi akoufi, basamba rapena ebembete, et ça li passe. Et ça li passe. Yaya, tout partage, s'il te plaît, partage tout avancé. Et ça li passe, ba ndeko nanga, et ça li passe. Ndeko nabiso a mwasi akoufi, pour na mouto ye mouko ake kolongola na Kinshasa. Mouto ye mouko ake kolongola na Kinshasa, tipo ya zagine na Kinshasa, un bandit de bandal. Bazo benge maître waza. Yabo ye baka mibali. Mobali de jozo kaka manière na ye façon de réfléchir voyou. Ok ne wapi. Mobali ya bangi na ye psa abino mikonyo. So mobali ya bangi. Ya ya bangi ya koboma yo. Mobali ya kwiti ya koboma yo. Mobali ya kwiti ya koboma yo. Ndeko nanga mwasi ndime langa obomo. Lelo telo bita oboma yo. Donc voilà plus ou moins ya ya. Et sali biso pasi komo na situation ya bwe na communauté. Ndeko mwasi ya kufia. 45 ans d'âge, azananu, atigi bana na ye yabasi, mi bale o baboti bango mi bale, y compris moko msusu balobi, mobali ya bengana ye nandako. Eh ben voilà, mobali bakanga bakraka balemba, bakanga ye bakraka depuis Kinshasa. Tala, ya omutu msusu avabo lingana lukana no yeba, oyo bakanga bakraka te, il faut yeba. Donc voilà plus ou moins, ye abomi mwa si na ye, na banzi eza vraiment très choquant, comme on a bilo kwa boye, ye mo kwa étranglé ye, anyati ye catch jusqu'à la mort. Mobali ba kanga ba kraka ba lemba. Et puis, ceux qui otali awa, ilo kezo pe sa passe ye, moutou ya kwiti ya yatala awa, balobi un homme ivre wap kote ba komi. Sous la prise de l'alcool, zéato tchana nou de ko mari na pembeni. Sous la prise de l'alcool, les suspects n'avaient pu être entendus par les enquêteurs mardi en fin d'après-midi. Azala ki na kwiti ya souka. Abandi ko beta mari depuis boutou. Beta kaye, beta kaye. Abomiye, abombiye nanda kouye moko. Le lendemain ou encore le matin, les après-midi tan wazo kende komi pe sakuna na la police, on a kangye batouni o étranglé ye to abomiye. On a étranglé. Arrivé là-bas, c'était déjà une personne morte. Maria azala ki déjà ya kokufa. Donc voilà au moins mon keto linga to pesa bino comme éclaircissement na esa bino to zela ba précision pour ne pas to lo baba bobar awa to tangeli bino rendi public ya la police ndé a publié biloko wana après avoir basali première enquête pour na koyeba réellement ndenge nini ndeko mari akufa ki. Donc mobali na ye moko oyo ye moko baza ko benga na kombo ya maître waza to pe ba bengi na kombo ya mako katalai yende abomi mwasi na ye selon le rapport de la police na France na Rennes. J'espère c'est clair et là maintenant to comprendre histoire ndenge ezali. Donc to kosuki sandengo wana ya to kosuki sandengo wana RKI nzambalo la ayamba molimo yande kuna biso ya mwasi Marie mais na kosuki sabwe eloko elekitika ezate. Na vie eloko eleki tika ezate. Na yeb sarabino ba femme congolaise baza ba femme battante. Baza basi o baibi ko duka mbongo. Baza basi o bazo bunda. Na poto basi nde ba na mbongo. Basi nde bazo sala. Mibali tozo comprendre te. Na Kinshasa biso mibali nde to sala kame na poto. Se le cas contraire se le femme. Donc marinda komisaka mako na poto. Yenda kenda ko kota ye na poto. Yenda futela ye ba biye. Yenda komisa ye na poto. Baboti ba na mibale. A beta mari atalate. Babunda na tembe. Kaka ne babande ko boma mari nanda ko batu balobi ate. Bango babundara na tembe. Donc batu bamona ki onka loko la je. Loko abobundara botika kate. Ah, bazo bunda. Or c'était déjà un dernier combat de la mort. Et il a fini par étrangler sa femme. A bomiye. Na mkuse histoire na bango yango wana.
Marie a tiki bana na emi balé na tché dikolo moi to tché bilongi bana a wezate na respect ya famille na bango na respect ya bana na biso to tika bana na libanda makambo po bazaba innocente mais Marie na mako baboti bana mi balé moko ya 8 ans moko ya 9 ans selon le rapport de la police pas selon des shows selon le rapport de la police to tangina bino ben voilà mais Marie du coup la totalité de ses enfants balobi azana mwana moko abota liboso donc Marie a laissé plus ou moins 3 enfants mwana na ye ya liboso mobali nda bengana ye na nda kupo abandai ko linga mwana ya mwasi na yete abengana ka mwana ya Marie ye ya muto yo moko yo kozo komi si na poto abengane lo mwana na ndako tabilo msusu otika kondima ngo eh na mbongo na yo moko ndako na yo moko ayepe abengani mwana na yo Itala lelo kota kiko suki sa vi ya mwana mwasi Ake kubumila biso mama ya bana Mwasi kitoko boy Yaya Elo kwele kitika na ebi sakabino ezate Mwasi kitoko tala ndenge avandi wana Okakolene elo kote Me Mubali ya kendaye kuzwa angwalima Mubali ya kendaye kuzwa elima Elima asuki si vi na ye Akoti mari mabele Na ebi sakibino toza la pasyan Toze la ba verite Nazwa ki ba apele bele, vraiment ba tunyonso ba yebisa inga, nandimi, baza ki na rezon, mena boya ki ko konsidere po, tulinga amin ko yoka, bilo kwa libanda te po na ko evite ba erer. Me reyelman, marinde a bengisa mako na poto, marinde a sala ke mako wako mana poto, epi reyelman je confirme ba voisin na bango balobi de choa beta kamari na ndenga mukete. Mobali moko ya ba desordre. Ba benga na ye deja awa, Mais Marie na souci ya mobali nde azongisa ki mobali. Azongisi epe na ndako complètement te mako akoma ki koya kolala na kuzu. Ordre ya 100 mètres ezala ki kaka. Mais mako akoma ki koya kokota lokwa na fraud. Azoya kokota na ndako Marie lokwa na fraud po ba bengana ka ye deja na la police ozana droite ya koya kokota na ndako mwasi oyu ba bengana ye. Kokota ka na kuzu. Na susi ya bana okomi kokota ndako ya yomoko na kuzu pona nini bandi efe ya koyaka na kuzu on sait pas trop dispute na bango ezaki nini baweli on sait pas trop po bazalaki bango mibale na ndako na bana na bango juste abomi Marie nde batu bayebi verite nyo swetikali na libu mwa mobali verite nyo swetikali na munoko ya mobali boweleli nini point d'interrogation Mais ba voisin ba lobi papa de cho ba bunda na tembe. Mobali abeta ka mwasi na tembe. Abeta Marie atala te. Jusqu'à tel point ba bengana kaye. To comprena kite papa de cho to bandi ko mona ya bandi ko ya kokota na kuzu. Azo kota ye mo na kuzu ba tuna Marie Maria lobi ah kaka pona bana. Siko to tuni Marie oyoka ki ma wapona bana. Bongo lelo nanya ko bokolela Marie bana. Omoni kote to sala ka ba erreur. Omoni siku erere ya Marie mutema malamu ya Marie ememi Marie na mabele biso tuto kukufa me babo mayote na makasi donc voilà plus ou moins na minute onenge azawana za sous arrestation bakangi ndeko mako katalai akota ba prison alemba selon la police c'est un homme déjà pirigé la prison cause violence conjugale Abeta ka Marie lokola nyama ye wana ngate police donc toko sugisa wana yaya o na lingaki na meka ko informer bino ango wana ya ona essaye bino boza la patient to vérifier pour ne pas to yakaka wa non na linga ko pesa bino ba information avec précision avec des preuves to tangi ensemble yopo yoki voilà histoire ya Marie yango wana Aboma ki Marie depuis Boutou ndenge babandaye ko bunda a bombier na ndako. Ake na tongo nango le jour et lundi, le matin ba air ya ouverture ya la police ndake ko yebisa bango ke na bomiye aza na ndako. O étrangler to bomi on a étrangler, étrangler to bomi. Poko étrangler est-ce qu'azo pema? Ba ya ko fungula Marie azala ki déjà morte. Bana ya Marie mi balé ya basi baza hospitalisé, baza en observation. Na lo bandengo anandenge bakomi bana mi balé ya basi 8 ans 9 ans elles sont en observation par pourquoi parce que ils ont assisté aux scènes
de l'assassinat de leur maman. Tant que vie, baza bana, bakoki kozwa, elles peuvent être traumatisées, ba mimi bango na hôpital, ba pistiak, ba talabango, ce qui mémoire na bango ekozala bien, bon ekozala bien. Eza juste pour ba temporiser bango, parce que ko assister na ba ajwana, komona ndenge mama zo kata mutema, ndenge papa beti mama bakou a étranglé mama, mama miso ebaluki, mama kati mutema, mama tiki ope ma bana ba otal. C'est déjà traumatisme koti na vie ya bana. Selon Mindele, bazui bana wana ba keko placé bango, baza sous observation ya ba docteur, bata la bango et après c'est l'état qui va décider pour les enfants. Ceux qui baza na famille na bango proche, oh maman na bango a déclara, ben ba ki kozongisa bana na famille. Ceux qui maman za na famille proche te oh ya déclara, bana wana batikali na maboko ya l'état. Tata na bango a ke prison. Aucun de prison, je ne sais pas comment bakukata likambu na ye tozela. Nakuya koyebisa bino. Kaka ndenge na ye kulaksa bino, tokuya pe na owana. Ya kolokota lokota ngana lokota rate, to landaka oyo police et lobby ndeza important. Merci ya to suki si wana. Nzamba lola bomba biso na mabota na biso. Ndeko na biso amwasi akeyi pona bulamu na ye moko. Abimisi mwana nkoyi na libulu, me mwana nkoyi tanga yo kinzala mutalibuso akolia aliye mari. Marie abimisi nkoyi na libulu. Nkoya yoki nzala mutalibuso ale Marie. Marie abimisi mwana makaku na libulu. Me mwana makaku tangwa koli mutalibuso sopeli so yeza nani Marie. Oyaza na matoya ya koyoka sali nini? Oyoki na bandeli na lobiboye. Yoka. Mwana nkoyi babimisaka ye na libulu te. Soki akoli mutalibuso akolia soka yoki nzale kozala yo. Yoka. Makaku basoko la kaye longite. Lobi soki akoli muta kubwa ke la soyi ekozala yo. Yoka, mwana mutu ba melisa kaye libele na butute. Lobi soka la muki na tongo akuluka baboti na ye. Oya zana matu ya kuhuka sayi nini? Bolamu ya mari efuti liwa. Bolamu ya mari efuti ye buzoba. Mute mamalamu ya mari nde ebomisi nde ko mari. Oya zana matu ya kuhuka sayi nini? Merci beaucoup soko talinga bali boso o s'abonner, bo s'abonner massivement na chaîne Nabiso ya des shows Denard TV. Le plus important ya to partager, pesa bande comme susu batala, pesa bande comme susu ba yoka eko sala bien. Aimez commenter votre émission. Ezala ki abino humble serviteur. L'homme de bonne foi zala branché ba émission ezakoya, pia biso réponse ya. Ciao, que son âme repose en paix. Nzambalola azala témoin yali kambuna bango. Bye. Desho de na TV ona koyoka bansango sango ya mboka ye sango ya Afrika ye sango ya Europa ye sango ya mokili mobimba. Desho de na TV ona koyoka bansango basango ya mboka ye basango ya Afrika ye basango ya Europa ye basango ya mokili mobimba. Desho de na TV.